Joe Biden alaki ete OTAN ekopesa eyano soki Russie esaleli bibundeli ya nucleaire. Alobi na bokutani na Bruxelles ete Moscou ezali kozwa mbano ekanaki te na bitumba na Ukraine. Donald Trump afundi Hillary Clinton na bakambi basusu ya lingomba ya ba democrates mpo na kokosela ye makambo ete azalaki na boyokani na Russie mpo na koyiba maponami ma mokonzi ya mboka na 2016. Mokonzi ya kala ya Etats-Unis asengi bosambisami mpe lomande ya dollars milio 72. Canada elobi ezali na makoki ya kobakisa bobimisi ya petrole na yango mpo na koboya bozeli ya petrole ya Russie. Nzokande bayi Europa bazali kotatabana na koboya petrole ya Russie. Felix Tshisekedi azalaki na bokutani ya bakonzi na Akaba mpo etali Est Afrika na bakonzi ba Rwanda, Mozambique, ministre wa yambo ya Tanzanie mpe balakisi bilongi ya Kenya mpe Afrique du Sud. Na Akaba, bokutani bosusu ya bonene bozalaki na bayi Etats-Unis, France, Belgique na bikolo misusu mpo na koluka kosukisa badongolomeso.